Tusamba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wasi yo untwadi wange tata mwanda wa velela bika wa kwa masikilanga muna yetu tukwa ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo tozali na date ya le 24 mai oyo eye komonana te mokolo na yenga oyo biso tobengami bana ya Tata Simon Kimbangu. Tozali nde kozela mbotama ya Nkolo Yesu na boyei ne ya mbala mibale oyo emonani te lelo na mokolo na yenga. Ezali nde mokolo oyo Tata Nzambe apesa biso, oyo tokolandaka ye te, topesa yango mobimba epai na ye. Yango nde ye kocoïncider na préparation ya boyei to mbotama ya Papa Dialunga na Kiangani, Nkolo Yesu. Boyei na ye awa na mokili na mbala mibale. Tolandi matei na biso oyo euti na banzembo mpe na kati na mabondeli mpe oyo euti na mokanda ya Tata Nzambe, ndenge Tata Pasteur auti koteya biso. Mateyi ekopesamaka biso na ntango nyonso ya Tata Nzambe ezali nde pwana ko prevenir bomoi na biso. Toyebi ete ndenge Papa Dialunga na Papa Nkolo Yesu alobaki ete soki Nzambe te na maye nyonso ezali koyela biso na kati na mokili nde mpasi. Koloba ete makasi na mabondeli. Yango tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na lelo oyo ma monoko ezali ya ngai kasi maloba ezali nde ya ye moko, koloba ete tozala makasi na mabondeli mpe tozala mpe na makasi ya kolanda maye oyo lingomba azali kobongisa. Batata batikeli biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Makambo nyonso wana misato tozali koyoka yango, tozali kolobela yango, kasi mama na likambo tozwa makambo yango au sérieux. Esika wana na kati na bolingo, mibeko mpe misala, batata balingi nini epai na biso? Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima. Soki tokokisi makambo nyonso wana misato, ezali te ke lingomba nyonso ekoka kokokisa, mais yo na motema na yo moko okokisa makambo nyonso wana misato. Ndenge nini ozali komemela bolingo na yo? Ndenge nini ozali kotosa na kati na mibeko? Ndenge nini ozali kotambolela mpe na misala? Mwana tata Simon Kimbangu. Na yango tata mokonzi ya bula alobi ete misala bikateli oyo bazali kokatela biso. Tango tata mokonzi ya bula alobi na biso ete bapapa batikelaki ye mosala monene. Kotonga Yelusalemi banda l'an 2001. Na 2001 wana, papa mokonzi ya bule, papa Simon Kimbangu Kiangani, alakisi biso totonga Yelusalemi. Ye moko papa Mfuma Mbanza abandi nanu na nkendolo oyo misala nyonso eza komonana na botongi Yelusalemi. Tokanisa nanu mpasi oyo papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolakisa biso ndenge nini tokoki kosala misala. Toyebi yango ya solo eke Nkamba ezali Yelusalemi ya sika, Nouvelle Jerusalem. Tobotami tozali koyeba ete Nkamba ezali Yelusalemi ya sika. Est-ce tokanisaki na kokola na biso, na bomwana na biso, ete eya kobengama ville sainte? Toye kosutuka e biso moko tobengaka kuna. Soki okende na papa pasteur oyo atalaka Yelusalemi, tokobengaka ye ville sainte, pasteur ya ville sainte. Kasi on dirait toza kolala pongi. Papa Simon Kimbangu Kiangani, banda 2001 wana si abandaki misala, botonga boye, botonga boye. Toza koloba: ah, papa mpe motungisi eleki mingi, ntango nyonso mbongo na mbongo. Me toza koyeba te na kati na mitema eke banda kobotama na biso toza kobenga Nkamba ville sainte, Yelusalemi ya sika. Lelo oyo awa elobami na monoko ya leta, biso nyonso toye kolamuka. On dirait tozalaki na pongi. Yango ndenge tolamuki yango, toza komona ke bikatele eleki mingi. Nzoka nde baza kobongisela kaka nde biso. Na 1960 lingomba ebimi libanda. Na 1959, na le 24 décembre, ebandeli ya misala ya Yelusalemi. Motuna batata batunaka: totonga na maboko to ekita ndenge emonanaki na Yohani? Elobamaki na bankoko na baboti na biso ete totonga na maboko biso nyonso, po soki totongi biso nyonso, topesi mwa lomeya na biso, topesi banzoto na biso awa ndenge toya kosalaka batour nde esika wana tokozwa nde mapamboli. Yango batata bapesaki nzela banda 1960 Yelusalemi etongama. Tala, banda 1960, na 1977 to 76, ntango fondation ya ndako ya Nzambe esalami, ebandi, batata balobelaki likambo wana ete esengelaki ebanda banda 1961, kasi ezalaki na ntina nani ebandaki te. Ndako ya Nzambe ke le 6 avril 1961 batie libanga oyo tokomonaka liboso ya mausolée po etonga ndako ya Nzambe oyo. Me na molimo nani tozalaki ya kobongama te. Yango batata bapesaka biso ntango kino na 1972 to 72 baye kokotisa retraite po ete tokóma mpetwa, totonga ndako ya Nzambe oyo. Ebandaki na 1976 wana, na le 4 juillet, fondation etimwami. Ndako ya Nzambe lelo yango oyo. Na 1981, na le 5 avril, ndenge bato bamonanaki batomba, esengelaki ete le 6 avril ndako ezala inauguré. Na le 5 avril wana na 1981, bato oyo toyaki na ntango wana, emonanaki ete moyen ya kofongola yango ezali te, pamba te makoki ezalaki te. Kasi nyonso wana na bolingo ya Tata Nzambe, la le 6 avril 1981 ndako ya Nzambe efungwami. Banda ntango wana misala ya botongi Yelusalemi efungwami kaka na 1981 wana na le 12 octobre, ndenge bapapa batiaki libanga kuna na ndako ya Mintino, na ndenge esalemaki. Mpe na 1989 na le 25 mai oyo toza kozela lobi, Noël ya Mfuma Mbanza, Papa Diangienda atie libanga mpo na residence na ye oyo tozali komona ya 1989. Nde misala eye kobanda na 1997, residence ya Papa Mfuma Mbanza to ya Papa Mfuma Longo kofungwama nango na le 6, le 12, le 6 avril 1999. Nde ayaki kokɔta kuna na ndako na ye na le 12 avril wana, mais le 6 avril ezalaki déjà inauguré na 99. Nyonso wana komona ete batata balakisi biso nzela ya botongi Yelusalemi. 2001, ye moko Papa Mfuma Mbanza alobi ete bandako etongama oyo toza komona Nkendolo. Na le 17 janvier l'an 2001, Papa Mfuma Mbanza atie libanga na ye, alakisi Papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge nini akotonga Yelusalemi, projet ya 360 maison. Yango lelo toza komona Papa Simon Kimbangu Kiangani aza korespecter badevoir nyonso oyo batata batikelaki ye. E nyonso wana po ete biso mpasi na biso ekoka kosila. Yango toyokaka ntango nyonso na Ajax eke Papa Mfuma Mbanza atikali koloba totonga Yelusalemi. So totongi Yelusalemi te, mpasi na biso ekoki kosila te. Tososola na esika wana. Tala lelo oyo allure oyo bapaya minene minene bazowuta mosika, bazoya kosala témoignage ya mboka oyo Nkamba ekomi lelo oyo ville sainte. Papa Diangenda abandaki koloba ntango nyonso, mundele mpo andima likambo te eloko na mpasi, kasi biso moko toza komona ndenge baza koyela biso bamindele, elakisi ete likambo ezali oyo Papa Mfuma Longo, Papa Diangenda Kuntima, na 1989 alobi ete kuna na baeuropéen bayaki kose réunir, koloba ete basala mabondeli, retraite, to makambo nyonso oyo biso bato tokokokaka te, Nzambe nde mutu akokokaka yango na nini, na kati na mabondeli. Nde basalaka retraite. Retraite wana eye kosalema, eye komonana ete Nkolo Yesu atikali lisusu mundele te, mpe azali lisusu na Europe te, kasi nde akomi na Afrique. Afrique yango wapi? Na RDC. Yo mwana Tata Simon Kimbangu, kanisa likambo wana. RDC na mboka nini? Papa Diangenda alobelaki likambo yango na 1989. E aye kobakisa bongo, yo bayebisi ete Nkolo Yesu atikala susu mundele te, akoma moto mwindu, aza na Afrique mpe aza na RDC. Bongo yo oyebi likambo yango, olobi nini? Yo moto oyebi likambo yango, olobi nini? Elakisi ete Tozala bana botosi na ntango wana tolandi na kati na bolingo mibeko mpe misala wana. Olobi ete solo Nkolo Yesu esi alongwa kuna na bamboka wana akoma epai na yo. Kasi kino sikoyo, soki tozali kososola te, ekozala na biso mpasi koloba ete lobi tozali kozela mbotama ya Nkolo Yesu, boyei na ye ya mbala mibale. Soki totali na mokili mobimba oyo mwana abengami Kimbanguiste na mokolo na lobi, toza kobongama na ndenge na ndenge, na kolata boye, na kolela boye, na kosalela boye, kasi na motema, na motema na yo, kanisa esika wana esengeli eke Nkolo Yesu ntango aza kobotama aya kokuta yo motema oyo ezali eke ya malamu, oza kolanda makambo nyonso misato oyo batata batikalaki kotinda biso. Soki te, akobota na biso kaka tokosepela na elamba olati, na elongo oza kosepela, kasi na motema ozwi eloko moko te. Yokoloba ete tozala petwa na mitema na biso. Lelo oyo papa de la ville atangeli biso, toza komona yango ke bikateli eza ebele, kasi toza komona yango ebele. Me Nzambe Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani ayebi ntina nini azali kokatela biso malembe malembe ndenge wana, po ete mokolo wana biso mpe tozangela te ndenge aza kotinda biso misala ya botongi Yelusalemi, tobosana te misala mpe ya kolona mpe kobokola, tobosana te. Nyonso wana ezali te tokoka kozala bana ya botosi po ete tobongisa bomoi na biso oyo ezali te ya seko. Soki tolandi nyonso wana, Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosantu bakosepela, surtout biso bato tofandi na kati na Yelusalemi, biso oyo toza koyamba bapaya ya ndenge na ndenge, tozala ya kobongama. Maloba oyo nde Papa Simon Kimbangu Kiangani azalaki na yango po ete apesa biso, biso toya kotransmettre na biso bandimi na mokili mobimba mpe awa na kati na Yelusalemi, tolanda malako wana ya kolanda mpe kosalela. Tosilisi bokombo Tata Mwana Tata Molimo Santu. Amen. Bika twatonda lusiku musu tutambuli kwa Nzambi etu muzula kwa se mwana e tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda.